Capage TV. Capage TV. Kama tika tika na ngai bandumba na ngai. Bachel, facilité. Ah! Mama kote. Okuta na chele eleki ata neti nayebi te. Eleki libala 60 ans. Ah! Eleki marié, eleki cérémonie. Ah! Oh. Oh. Suka. Suka. Bolingo nyonso omonaka eza bolingo te. Ah. Nazoyebisa yo. Est-ce que kosangisa nzoto eza bolingo? Jamais. Eya bapo baposa. Mm. Bolingo na kosangisa nzoto différent. Okay. Oyo totalaka na TV namoni ba Congolais ba jeune fille moins de 20 soki baza 20 ans rare. Mm. 16, 17, 18 plus de 9 filles. Oh. Basangani na ndako baosala porno ya basi basi na RDC. Pasteur otali yango mpe? Bien, bien, bien informé. Bandumba basangisaka nzoto lere nyonso mpo na kosatisfaire baclient. Mm. So natunaka ndenge bandumba bazwaka mibali mpo bapesa bango mbongo. Bango mpe basepelaka to te to basepelisaka nde mibali. Nayebi kisasa koleka pape. Eh! Koma ye aye nakoma na esongo makasi ondire nayebi Kongo si sika. Bolole. Eh, ya solo ko eh! Distraction. Kende église omona kisonge. Nzambe na ngai tala papa ye boye vraiment makambo ngai alobi nini bandeko namoni kaka toujours feza d'échanger ozalaki ya depuis kala okoli mpe elobi te okolaka kala papa ye kaka lelo makambo nini ekochange na place omona kisasa koleka pa pape bateya yo bilaya epuis papi ndenge aye wana akakoma awa tosimbisaka nyongo lokoki osomba masanga na sa molangi ah! eh, papa aza kwa boye kosomba masanga sa molangi fo tika ko caution ndenge ayaki bongo oh, oyebi te oh. bapaye ebele papa ya te ayaka na esika bacaution eko ekoki kongo ekomi lokola balignero esali accident kote okangi ozotepatepa na bido na ebale tikala ata omoni bapiri yo tika kuna yaka awa soki oye kilo ekobakisama bodi bodindi ah. lobaka tokutana na esobe be na biso toye terrain ore tolanda contraine tokomolanda basupporter mata mata i omati epa koti kuna ozobebisa je ntango akotala ah, nyangala kato ode eza mitama ozonga eza te soki apemisi ata basupporter bakangi wapi ye eske oza na ntina linzanza eloba yo kotanga kongo eza kwa molongo ebujaka te bande etelema ti lelo etikala bo bongo ekotanga kongo ebeba te ah, kotanga kongo eza kwa molongo banda totelema ah! bozokanisa bafunga porte te nzoka bafraudeur kuna mi mingi bazotonda ozali bozonga boya lobi etondi na nini tobujaki te bakotaki na kobatama yo ozeli logique mboka oyo na famille mpe botalaka te critère nini c'est ça mosusu akotanga bio akobongisa oyo te eh. akotikala na français na kokamwaka mwana atangi oluka misala komokende oluka baninga basololaka anglais mingi makokende mpe états-unis te my god good morning amona papier anglais alokoti este hole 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 otikali boye mwana bazozela ona projet bazozela ministre alobi hey, yaya Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné, sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola apakolaka ba gamme de beauté ya Ritz Beauté. Secret na ngai ezali Ruth Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngolo. Yango gamme oyo ata bebe ya kopakola yango. Oyo ezali mpona teint métissé neti ngai nasalela yango. Mafuta na biso mpe hmm, kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa pepsoda mpona kobebisa monoko te. Ritz ya beauté ayebi biso oyo. Toye awa na mama na likambo bino moko botala bakento moto akoso te biso ota pembe avant batala nano eloba nota biso na misapi donc zero kento oyo omonaki batache moko esali ngai ya mwindu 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 rete atindeli ngai mai oyo mai oyo ezali vraiment naturel ekobebisa yo te ekosala yo allergie te donc nyonso eza naturel omoni savon rite aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia yango na kati ya mafuta soki ozopakola mafuta oyo ozwi serum na yango otie na kati eza na inconvenience moko te oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommander bino ba gamme ya Ritz Beauté, bozala vraiment déçu te. En tout cas bosalela Ritz Beauté ana ba produit ya malamu mpona loposo na bino oyo eza wana mpona bakento surtout nazobeta sete botala awa nanga bomoni bomoni nde eza bakento eza te banoir eza te misapi na ngai ya kozonga likolo na tingami kaka na Ritz Beauté. Ritz Beauté wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. C'est moi, Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Néo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Néo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12T, Oeza 13. Néo Tam Tam Ndé. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Jacques Pemba, Belade, Guy Noël Ngoya, Charisme, Elote, Charisme, Boutique Aloha, Nathalie Bouba. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours? Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé, et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House. Avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée, contactez-nous au plus 243 99 24 46 090 ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Papa, oredezo yango oyo? Est-ce que biloko yango esi eyaki? Kokotela eza wapi? Mbote na biso. Mbote. Mama Kapash, yo mpo oza awa? Awa na Wagadezo. Na conteneur oyo. Na conteneur ba carreaux ya chantier. Bayebisi nga serie eza awa makasi hein. Kosakana te. Eza mpe na agence ya mbongo. Soki otindeli mutu mbongo mpo na kozwa yango eza facile. Kobosana te Oredezo eza mpe na Flat Hotel. Bino batu bovandaka libanda mboka polala na ba conditions ya kitoko luka Oredezo. Notre restaurant vous propose une esquisse cuisine qui fait le bonheur de gourmands. C'est aussi une boutique de vêtements sur mesure au prix du prêt-à-porter. Papa obosani eloko moko. Nabosani. Livraison à domicile. Na ndako na yo. Na ba petits colis. Baye kotikela yo. Express ezali. Bino moko boyoki. Soki omoni ke na famille bozalaka na bato ya mabe biloko ebungaka pamba pamba, hein? Awa livraison à domicile ezali. Bakozwa bake kotikela yo ti na porte ya ndako. Oredezo soki oyaka te, Congo elingaki ekufa. Nous disposons également d'un service de sécurité pour toutes vos manifestations et un service de location de véhicules. Oza na poto mpo na kotinda biloko, tala ba adresse yango wana na ba numero ya telefone, contacte Oredezo, okozwa biloko na yo ndenge otindi. Retrouvez-nous à Kinshasa au numéro A8 de l'avenue d'Ibaya, quartier Matongé dans la commune de Kalamu, derrière la maison de la Bible, et au numéro 44 de l'avenue Baumbu dans la commune de Matete. En Angola, martyr de Kifuangondo vers l'aéroport international de l'Angola. En France, 47 chemin de Petite Fontaine, 91 180 Brittany sur Orge. Maman Kapash, Oredezo, frappe na aller, frappe na retour. Mon pépé Bien-aimé dans le Seigneur, amoureux de la bonne musique du royaume, retrouvez le single Belela du frère héritier Songolo. Une chanson qui vous accompagne dans des moments de prière et toucher le trône de l'éternel. Que l'on peut retrouver sur la chaîne YouTube Héritier Songolo. Abonnez-vous massivement et activez la cloche de notification pour ne rien manquer. Que Dieu vous bénisse. Abonnez-vous. oyebi banzela na nga natambolaka Kapash Télévision, merci na bango bazolanda biso toza na 2023 tolobi tokoti février nalingaka pasta ya koteya bino mpo baeglise bateyi bino bien te eh, na bafamille mpe un mois mpe bateyi bino bien te yango wana pasta yaka lisusu kobakisela bino lisusu mateya ya kitoko merci na baoyo bazotala biso partout na monde toza awa na 14e rue place base ezalaka totika yango te yango base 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 bino mo boyebi biso pasta na temps ayaka plateau soki bato ebele baza kosala baémission toyaka mpena pembeni na ye awa esalaka biso mpe bien biso basalangere bozomonaka ndenge tozalaki na ndenge tozocontinue toujours na bokasi ya nzambe merci na baoyo mpe babengaka pasta koencourage ye kobenga ezalaka te kitunga invisible te koencourage pasta heure moko mpe kotunaka sante esalaka vraiment bien merci pasta nyonso bovandi na bango bazopartage baimage na biso mpena ezosala bien pasta monoko ebetisa mpe dendo fimbo boni yo boni sante lelo toke nango kaka na noir noir eh, na comprendre te kitoko makasi donc mm. te bon 2023 yeyo mm. nzambe azwa lokumu pasta février eh? Eh, février koti mpo na deke année bandi okende kosi na kosila nabisaki bino ke bazwaka pa na début ya janvier ok soki orate cours ya ebande ntango maître akomaka na tableau ele kokóma na bainterieur ekomaka pa pasi natali 2023 namoni makambo ebele ya pasi tika boye pasta kapash oyo totalaka na tv namoni bacongolais bajeune fille moins de 20 soki baza 20 ans rare mm. 16 17 18 plus de 9 filles oh. basangani na ndako baosala porno ya basi basi na rdc pasta otali yango mpe bien, bien, bien informé oyebi ntango bapasa bema boye tosala vraiment parce batindela batindikelaki yango mpe eswi nga nga mpe eswai nga makasi nalobi boye sikoyo eza nini mpo mibali bazangi mbongo mibali bazodecevoir basi mibali bazodecevoir basi oui mm. il faut tiaka mpe point d'interrogation ok. Kapash, bolingo nyonso omonaka eza bolingo te. Ah. Nazoyebisa yo. Est-ce que kosangisa nzoto eza bolingo? Jamais. Eya bapo baposa. Bolingo na kosangisa nzoto différent. Okay. Na ndenge bien. Bandumba basangisaka nzoto lere nyonso mpo na kosatisfaire baclient. So natunaka ndenge bandumba bazwaka mibali mpo bapesa bango mbongo. Bango mpe basepelaka to te to basepelisaka nde mibali. Kitoko. Kitoko fami. Mimela. Okompane nga très bien Kapash. Eh. Landa nga bien. Naolanda Oyo naloba nyonso oyoki nga origine. 2023 yeyo. Nafandi nabeti calcul. Ah mokili oyo. eh. Nazangi ndenge ya koloba. Toteya bato ni nini? ndenge nini? Balakisa bino nini? Totongola bino mateya, babenisa bino comprime kiri trois fois. Koma Congo ezokende foti pe ya bato te. Ah, ya Landa nga bien. Nazolanda pasteur. Nga nalobaka likambo ndenge eza. Kapash avopekisa bana batika kotala sani ya bavoisin fo batondaka na mabumu complet. Ok. Pasi ya Congo ezowuta na difficulté ezowuta likolo. Ok. Tolobi tolobi tolembi tozoyeba te nani azoboma ko Congo, c'est ça. Koma place nga na tokolala mopaya kopesa biso conseil na place ya kolala te akolinga yango malamu te. Ça. Mopaya ya o mopaya ya. Yokanga bien. Yo na nga tozalaka awa toyokani te. Koma mopaya ya pesa biso conseil toyo toyoka. C'est ça. Makambo tozosala na Congo awa. Yokanga bien. Nazolanda papa. Ntango nalobi motema mabe ya Congo eza don botyaka nga tembe. Nga si na comprena. Kapash. Nazolanda papa. Naloba no clair ndimanga. Naolanda. To na mokili su te. Comme si lifelo se ebandi awa sa toyeba. Tika boye. Nazopesa conseil. Naolanda. Pourquoi na mokili nabeti yokanga nonga bien. Mibali na bolingo bakomi ko décevoir basi ata 100%. Makasi. Mpo na ribisi yo. Basi na kati ya bolingo bakomi na droit basala ba n'importe quoi à partir ya komona ndenge mibali bazomema bango na bolingo ya vérité te. Okay. Vérité eza koyeba aveugle amona te atimbela mutu malamu sa mona ye. C'est ça pasteur. C'est ça. Aveugle amona mutu te. Atimbela atimbeli yo mutu abi aveugle amoni mutu te. Mais atimbeli ko mutu mala malamu. Aveugle pa amoni mutu te atimbeli ko mutu ma mabe. Yo mutu ozotala ba avantage ebele mozoyeba te. C'est ça pasteur. Faut oyeba nini eza. Un mibala lokuta kobunga bango te. Ok. Lelo bolingo ebebi bolingo etikalaki be na tanga Mobutu. Ah. Naloba no polele. Oh pasteur. Congo ekomi lokola babakisi mai. Mai na biloko. Toye kolia turu ya nsema ya kobe ya kobeba. Meme misuni nzungu moko supu di différent. C'est ça. Depuis Lumumba ti 1900 Congo malamu. Kobanda ti lelo batiango ma sa bachauffe baningisi ntango tomeli mabumu ele eleki yango Congo biso tu tozoleka mabumu. Kapasi nazo bano polele yokanga. Koma bolingo ekomi lokola bavantile me bana bazoya ya solo. C'est ça. Nakosepela na ngai na moto aboti mobali akima to atikala ye moko to mwasi nani azovive na bana na motoki ya mosala na ezopesa bana reseau mpe na bible po mwana soki amoni ata mutu moko soki aza na confiance kokola bien kopesa ye reseau makasi koleka moto akoli mibale me desordre. Oyebaka te. Ezaka bongo pasteur. Mama napesa conseil. Loba na oko pasteur. Ezaka bongo. Mwana. Landelanga bien. Naolanda ko. Soki abotami amoni kaka mutu moko. O papa te kaka mama. Ou bien mama te pa papa. Soki azo vivre bien aza na avantage na esengo ya kimia koleka ba parents baza mibale me bana bazomona minga mingai. Ah, yango mwana ngo ya ba mama toi tu es millionnaire. Hein? Ah, pourquoi? Faut yeba. Ah, nini esalaka makambo ekoma mingai? Eza sikoyo harmonie na cohésion ebalani te. Ok. Mama na apesa conseil sérieux. Libala eza lokola étude ya chimie. Ok. Batie mafuta na huile mabe couleur ebe ebebi. Nayebisa ko te ke libala eza lokola chando. Ok. Ok wenze sa chando kozwa meso teka ni nini obaleli nini sa musala sa projet. Ah, c'est ça. Moi c'est que mona mingai. Po mutu areklamaka madame. Congo soko za madame o réclamer omemi ngambo. Omemi ngambo, omemi ngambo. Eza pe na mibali oyo boboto na bango likolo ya basi bamoni mingai. Ata ye na 30 mwasi akamolaka ye nabimisa na oyo ya ye te. Oh. Akamolaka oyo akamolaka papa. Ya na mibali oyo ba famille na bango ekotisa bango rando mpo na mwasi. Ok. Alinga mwasi, famille mwasi akoma kosala lokola olome. Mwasi akoma lokola policier na civil olo me tombola maboko mbongo tu fotikao avant kipe famille na yo fonga liboso. Soki mama mama na abengi ye nsima, bambato babota mwana bakoma kokama, tobota mwana akoma kosala me ndeni anyokoma na biso, tofutele minerval banda asala wanga na fa famille. Moto ya liboso akobenga na poto mwasi, toboyi te mopanzi na yo. Mwasi ake poto resuka wana abengi na baleki ya mwasi mibale baoyo aye bakemba bozele me famille pauvre. Mbongo papa asalaki mpo akoyesa biso nyonso aloni na oyo aya liboso okoma nango poto owangani fa famille. Papa lokola atanga te mwa likemke bando répondre papa na français mpo yeba makambo koloba te. Naoyebisa yo. Baza ebele batondi. Babash oyo mokili te. Mokili te, papa. Naloba no makambo ya mike. Place oza tikala. Ah! Nalobaka yango na amour. C'est ça. Kongo ekomi lokola balignero esali accident. Kote okangi ozotepatepa na bidon na ebale tikala. Ata omoni bapiri yo tika kuna yaka awa soki oye kilo ekobakisama bodi bodindi. Lobaka tokutana na esobe. Bolanda nga kuna. Bolanda nga ubenga nalanda bino. Ekoto tozopembe te nakokoma mayele na bi na bidon. Kongo ndenge ekomi simba bido fandeli. Oya kokosa otika awa yaka awa démission na ebale nazoloba na yo. Eh, pasteur a raison. Yango mpenza. Omoni tozotamba na Congo. Avantage okomona mosusu eza lere ekoki Nzambe afungoli. Amen. Mosusu mpe lere ekokaki te mais expérience akomona na yo Nzambe abi te. Apriaka na ye te. Ndenge aforce ma. Ya soloko. Mbamba efutaka. Ah. Na biso perité. Mbamba na koyeba métier futaka. Namona fouteur ou une équipe akomi meilleur. OK. Nazalaki fouteur. Entraînement koyoka, entraînement koyoka a changer. Namona yango ko. Nabeta no ndenge batindi nga nabeta. Nabeta, eh. Nabeta modèle na nga te mpo na modèle na nga babengani nga. Nabeta modèle entraîneur ali alingi. Parce que be na biso toye terrain ore tolanda entraîneur tokomolanda basupporter. Mata mata i omati. Epa koti kuna ezobebisa jeu. Ntango kotala ah, nyangala kato deuxième mi-temps ozonga eza te. Soki apemi so ata basupporter bakangi wapi ye. Est-ce que oza na tina linzanza? Loba yo. Oh mama. Linzanza ko? Baya terrain babunga makambo batinda bango. Balanda basupporter. Babengana bango na première mi-temps. Papa si nayebisa yo. Terrain kolanda te. Naopesa conseil. Pourquoi ti lelo oza bato babangisa lelo mingi baya te olula ebele na bomengo na bango otika bango na katikati piaki neti yo nanga bawolola bawolola ti lelo mbanga kozanga no tina epesa bango raison na moke ozozwa bango bazomona pamba mais ozopesa avantage na bana ko mama nalobi ke mama mpo oza millionnaire ata na bamama nyonso moto aleki mama oyo aza te omipesa foti na nini? Naoloba no polele. Olobi yango ko. Linga yo moko koleka yo bokoya de te. Amen. Mama napesa conseil. Nzambe akoma kosala pratique ya confiance. Si si. Ndenge moto amilinga fo natindikele mapa mapamboli. Boke église botondi na baveye me bomiyina. Eh ngai naza ta mwana mafilo. Oh, oh, yo. Yo ozokende koprie na kombo ya bato misusu. Nzambe kende église omona kisongere. Nzambe na ngai tala papa ye boye vraiment makambo ofesa ngai alobi nini bandeko namoni ka tour ofesa l'échanger ozalaki a depuis kala okoli mpe elobi te okolaka kala papa ye kaka lelo makambo nini ekochange na place omonaki sasa koleka pa pape bateya yo bilaya. Oh, toleki pape na omona ko. Nayebi kisasa koleka pape. Koma ye aye nakoma na esongo makasi ondre nayebi kongo si sika bolole. Ya solo ko. Distraction. Kabati nazoyebisa yo un challenger a challenger. Ndimanga aveugle bakosimba ye libanda. Epa na bango esika akolela beli misu bakosimbaka ete bakanisa ko afungolaka misu. Ya solo. Ayeba kwa ndako nyonso mala malamu. Oyo chambre ya mama avant nabela misu ezalaki boye. Ntango akomi libanda nde lokola nayebi terrain te bakolakisa ye. Koma yo na kati ya kisasa okoleli awa oyebeli awa ozela mapambola moto mosusu ya koloba papa alakisa yo Congo na place yo Congo oyebi koleka pape. Naoloba na yo makambo eza na Congo. Tala mutu tokomika mo lokola ya yawa seke solution ebimi ekomi barinyo na kwa quartier babolole bakaba vimbi nazo biso tala omoni kozwa lipa eza volonté ya yo. Kapash naopesa conseil namona nyama moko te bayela ye biloko na baninga soki abimi te me kolia na bango eza ofe ofele koma esika ofele bamemelaka moninga te bongo place akosomba nani amemela yo nani na moya lelo nga kuna tika mwana bebe. Nani akomemelo? Yoka bagogo nde balinga to progresser te. Eh. Eh, mwana aza nanu bebe. Eh. Obimi kaka zuwa. Wana koloba tokopekisa te zuwa. Eh. Oyo pe. Eh, zuwa. Pema nanu. Naolobela yo. Pasta kokima te. Courageux, aka courageux. Courage aponaka tant l'air te. Eh. Napona te, naponaka te. Nayebisa yo. Eloko wana sikoyo ebande nango ezalaka pasi. Soki obandi mingai mabibi. Eh. Soki omeseni mwa peme ya te na dimanche ozoboya fo nakende ko cop. Ya solo ko? Comment affecté? Nakoba nakoka na nga journée fériée ezalaka te. Soki omoni motu ka ah, lelo te na pema goigoi. Goigoi ko? Apesa conseil. Yango pasteur. Yokanga bien. Nazolanda. Nayebisa yo. Omoni tokomi na lero oyo. Kongwangani te moto ebomi bayaya. Biso moko tomipesi congé tokoseli Kongo maka makambo. Comment pasi oyo baninga babeleli nga na bimi te mais napesa bango raison. Nga va nafinga Kongo fo nga moko nabima sa baninga bayeba. Nake kopi nake wapi soki efuti te naye kofandela gouvernement. Ah mboka oyo, ah mboka oyo. Nabimi te, naluki te, nakoseli pays makambo. Esika na bana baninga bazolangwa. Mama boniko kende wenze plein. C'est ça. Ngombe tobenga yango cher mais soki babomi ngombe esilaka nyo nyonso basombi bauti wapi? Biso bato ya matungula pamba oyo kobayaka na bamikungu eh, mikungu mingingingingi olingi boye kotikala boye nalobelo polele okoki korevolutionne yo sa appui ya Nzambe. Nzambe akondima yo mpo oza ekelamu na ye mpo na lola nde eza makambo kotubela mais mpo na mokili oko revendiquer droit kapa okofanda otango otanga te soki oboyi condition na motu ekoti opende efandi changement ekoya. Naboya sala tanga nazoba no claire. Naboya, naboya. Oyo akoyoka nga ayoki. Baboyaka médiocrité yo moko. Yo moko pasteur. Otalobi te nalingi mpe te na change peyela yango prix to prix ya oyo bakura si bakomisa yango dada babolole bakoka yango te na bandeli tokeka mpe moi ntango azoloba moi nde mpesi courage deja mesana ekoma lokola habitude soki nake nzela moi oyo nde lipe ekobima bolole mekai nakokoka te alingi fo telemisela taxi bomata moto. Soki omoni moto ake teka na wenze aye koteka zwi mesa lelo lobi kaka bamoka bandi liboke nano ateki te aye kokweya. Okanga. Sika boye pasteur. Moteki ayaka soki aye marchandise ekomi na valeur koleka biloko ya kolia mpo bénéfice azozela ya yango fa réduire kolia mpo na ozala nde bénéfice. Comment yo koteka nano oteki te banosomba liboke ya 5 dollars ye nanga bouteille moko namela tala bateki wana bakweyaka ayaki na fois 1000 dollars une semaine fois tala bamatch ayaka kaka na ebandela 20 dollars ekenge yo kolia ata sikre te ya mama nano nateki te me bambongo wana maboko te nsima nakolambisaka mbala moko yo likokoto yango nde nayeli mpo nabonga bakanisaka ntango tokomaka likokoto topimelaka biso topimelaka biso mpo eza moke soki ematie komi ebele na kosepela mpo nzoto eza yange kokimanga te na mibombi na 2023 mpo na kosepela na 2027 so nakotisi lolende kozwaka mbongo tuna silisa siloba nazala courage lokola ba pasteur John bakapashi bajo banandi ya bakutaka la soki naza moto ya bibamba horoscope jamais jamais nao bano conseil oyo bato bayebi te vi bate ya bino nini oyo bakie poto bamati na aéroport ya Njili te la plupart bakie poto bazali na famille te bateki mpe mapangu te makomi po poto calcul ya méchant na kanda azwa pesa nzoto bikila akoma poto yango ko pasteur mama na bano polele poto etonda na ba challenger ya tembe basi mibali so omoni alati na seki atie bola pose yo kizuwa ere wana ntango ozosala bifengo na Kisasa ye akangaki motema azoteka na Ngola na Lunda wapi na Kisasa wenze bitekateka ozofinga ye likokoto mbongo ekonza kosomba biye atalika na Kisasa ntina ba 2000 ekeke na kokoka te papapa loso akomi na poto osala kosala a omonaka pe te oyo akembaka na Kisasa atatanga te so akomi kaka na poto bazongiselaki kiyaya yaya naozela kodi wana moto azobenga yaya ente entelo aosenga fayu nao bano polele. Yango wana mpenza poza na Kisasa obetaka cope obetaka cope ndenge tofandi boye c'est pas de n'importe qui. Na bamoyi oyo nalobi na yo nde toza boye esprit ezobimisa kaka me nzoto ezoboya ekomelanga. Pourquoi ozolemba mais il faut nakende yango nde solution nde kichallenger nde ezalaka wana ntango na challenger aza kote oyo équipe ese bima champion bazokumisa yo mpe soki ozoprépare fo nabotola ye mpe titre mponga mpe nazwa lokumu wa wana nde challenger abundaka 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 mokolo bakobimisa boye na ebandeli basekaki ntango bakotia komba na maître boye pa maître akwei tao e auti wapi longwa na famille pauvre pesa vie forme pasteur. Okomprendre nga Kapash? Na te sozo timbe. Jeu de jeu. Jeu, mela. Sakola pasta. Okomprendre nga très bien. Yango base, longwa na famille pauvre, pesa vie fort, forme. Ok. Babetela maboko ke challenger ye yeyo. Oyo tu babonga, soki olandi bango tu botana ba famille riche te. Biso tu bibamba. Bibamba. Maman. Ba millionnaire oyo yoka bango. Ta batangaka. Mokonzi monene yoka biographie. Atangaka na mboka, alekaki na mbandaka. Alekaki na mbandaka kotanga makolo ngulu. Aya kokende Kisasa, Afroda masuwa pa koma a awa. Aleki na Lovanium. Ba Congolais bazwaka place. Nazoyebisa yo, aleki na Lovanium, asali na université Kingani, abandiki boye, ba neuf ans tu ya pasi afuta minerval na bo na boye. Ntango akomi lelo eyeba pasi tu akongola kongola oyo amema na challenge. Ntango efuti akomi mokonzi monene nde omoni sikoyo akomi kosepenaki mokolo. Asala 50 tour ya poto mabe, asomba bandako 30 mabe po etoko enyokola ye na kolala ya kofutela. Babengana nde kobengana, soki ndo tanga kaka ya kobatama. Yango penza. Misu bakangela bango kadena wese kosumbaka libanda na molili bakoselaka bana nzoka mokolo mais lelo moko mokonzi asumba mingi na nze na nzela. Oliebi pena pasta. Nalobela yo Kapashi, yoka makambo oyo. Nazolanda papa. Po bino bosoka vile kwa. Yo bayaka biyaya. Sakana. Bana mboka batimbela bayaka kaka kozwa awa. Nayebisa yo courage. Koma yo kolo Kinshasa ofandi na lingala kilo motikali piaka. Yangba yo tofinga ba yangba. Auti mboka na lingala kotengama azotonga na Kinshasa. Ba immeuble bazobatisa. Tokabeli bango kikinois mais ba mboka tse. Po ba po konginda to ebungisaka ma. Ah, ebungisaka. Naloba no polele. Akolela awa. Tala ba via kala tu batikala kaka na ba ra mpo na koboya kokola suki ya pembe. Yango penza. Alingaki bisengo ya bar atikala kaka na ra. Po azonga mwana moke. Soki asenga ba petit ba esika ba courage ba bière moko moko. Petit na nga na mema yo eh. Vieux wa ngongo zwaka bord moko, bopesa vieux moko. Vieux aza koka te normal makenda congé. Hotel baza pe na basi 5 6 alesaka bango fa tambola pa ba camarade ya kalo ba meka kozwa 100 francs. Bakabelaki lokola titian, yesu amemelaka bango masolo lokola livre ya kala. Bazali pena. Naolobela makambo eza ti lelo. Nayebi bango. Soki ozobeta part na bapuyaka lokola bango bakoma ba supporter équipe. Donc komi supporter na osa oyeba. Leki na nga na ndimaka yo na quartier kaka yo. Bango wana. Soko pesi ete ntango bato bakoleka bando tonga susu yo. Bango wana. So mwana kangami akotalisela ye yo. Okabeleli dollar akabeli mwana ndo ndoi. Ndoi na oye yo movema balengoli. Kolanda bango te bepo bakwesa yo. Tika boye pastor. Alobelo polele. Kolingaka te bakumisa yo na babola mingi bazobenda okweya. Ye soloko. Ondima. Yo nde pena yaya. Movema. Okondima nga lelo te. Movema. Okondima nga lelo te. Kapasi naloba no makambo ya mike 2023 ye. Vérité. Bana bakola banuna foza mama molende. Amen. Je te dis devant Dieu. Mais te nyoko nunisa bana masola famille te. Famille tout baza komemelo bana balingi bango point d'interrogation. Na opesa conseil. Bakolongolo mwana nye okobunga te, faut bapesa rapport. Comment mwana na biso ya famille nabima nazonga bolongola bolongola te bopianga rapport ya nini? So nakuti ye propre nayebi ke azalaka déjà propre aza na bandeko na ye ya solo. Comment yo kobetela nga rapport ngam nalongola ye nye ngam nasali ye boye mpo nayoka nandinga mingi koleka baninga ube yo nde olingi nga mingi kolinga intérêt mokolo mpe nakozala piaka kotike na nya na masoko. Na nga nalongola ye lokolo ye sala kaka mpo komi piaka. Akote original ba famille oyo. Yango penza ba famille oyo. Na pe bino original. Yango penza. Kosambela Nzambe na kotamba na mokili ebalani te. Oh, oyebi te. Nayebi te pastor. Ebalani te. Ebalani te ko. Mama ebalani te. Soko ozwi molimo okotisi na moyo obimi piaka maintenant losambo ebe ebele. Oh. Nalobela makambo okondima te. Mateya moko très compliqué. Compliqué. Mosuni na Nzambe. Mosuni na molimo. Omoni mosuni na molimo ebalani te. Ok. Yokanga. Naolanda pastor. Molimo makambo ya butu. Moi eza nde nzoto na ngai lokola nazanga mona memela nga. Ntango olamuki na tongo ange te moto akopesa yo direction koluka lipa. Ok. Yo moko nde okotambola na kei wa wapi. Nalata nini naloba nini nasala wa wapi. Molimo nde soki otondisi nzoto na mbongo oyo kotoka na moi. Soki olie otondi ntango kolala molimo soki ofe batela yo lokola mitondisi tobombako matongo moto ameka ye te. Oboyi kolia olali na nzala na kobatela ndenge nini? Makambo fo oyeba. Bateyi bino nini? Bateyi nini? Koma bokufi na ebela losambo na monoko e. C'est ça. Milimo esi ekima yo kala e. Nzoto na yo nde olembisi yo, opimeli yango mokili na place esengi ezala. Okabeli ye lola valeur eko ekoka. Nga kuna azokamwa ndoki alokaka moto alangwa te ata bokutani na butu. To jeune jeune na yo moto ozosala jeune bilika mbokotoli jeune te. C'est ça. Osilisa eh, basalaki mabe tolanda ya 4 jours mpo tofungola janvier bien olandi osalaka te oliaka mabe oza na ndako ya malonga te mogenemi mingi mikuwa nzoto elembi makasi ya kotambola esi esili ozosenga nzambe bomengo akoya nango ndenge nini bateya yo nalobaka polele koma osi olembi na gene okokende koluka wapi kompani nyonso bakomona bakobengana mpo bapake esi esili okomema nini okomi soko eseki elongi eleki minu na ebele minu eleki elongi na ebele tala minu ti awa elongi ekoyi moke likolo ya nzala nazokoso te kote tokotelema soki oza mobali moyibi ye mapeke ekiti kwa mokate mpo motu nyonso anzala misu kaka na se nakomona sans fra wa priere elongo ya kozela lola ekomi nzambe etindika ata moto akwesa mbo mbongo mateka priere perturbe naolobela yo makambo oyo nde bandimi bakangami boye liboke bandimi bakoma lokoso bato me basambela nzambe eza te comportement basambeli bakoma bilelalela eh. batubelaka sa babonga ah. nakotemwanye lelo na nzala na libumu ava tema azokosoka na mikolo kwa moto akosi kosi pe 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 loba mbala moko te naoloba nzala nano etungisi yo olingi otemwanye nini yo batemoigna batemoigna me babongaka te eh! balobaka makambo molini nabundisami mingi na lopango nafandi olali na nzala oloti makonga quartier oloki yo nani na nini natubela mpo nakoma ntango ezalaki mpasi olalaki na mai ya lobo na lipa 200 esilaki na inere mpo koma ntongo michopo fe belisa yo c'est ça naolobelo makambo ya kongo hmm. mama naloba no claire ngai nayebi ke nzambe aza kolo biso mm. biyoma to tosala ete atalaka biso mawa nde ezosala mm. kobonga na ngai lokola apesa ngai pema na moi mm. ngai nakolukela ngai vie komi nakosomba nzambe akopekisa ngai te akotala nde kote nakokende mm. makambo ya moi eza ya molimo te bateyaka bino bien kobonga tyela yango confiance boyela yo yo pimela yo yo kotisa yo na zage mm. yo na yo boboya na valere ekoka mpo bongisa kaka yo yoka mateyo yo na yo boboyana boboyana sisi avalere ko ekoka me mpo bongisela yo boya na valeur ekoka ozwi mbongo olingi osala mosusu boye ofrene te oyo dépense okende ebele non nabongi te soki nakebe mabe koliesa nga komisepelisa na boyi te oyo nangi nakota nango dépense eleki kilo mm. opimeli yo esengo oyoki mais yo moko olukeli yo opimeli yo esengo epesi yo su mbongo mm. obombeli nani obombeli yo po tanto okoma alobi soki okoma ebele mata bongo esengo ebima mba mbala moko ateya yo yo mm. nakoma bongo pasta kapashi nazwa biso ba histoire vrai nayebi te nini nalobela bino nabimi mabe likolo kolobela bino solo c'est ça so na ngai namemisi nga ngambo kapa tomemi ngambo nakobisa bato verité totesa bino makambo tobali liboso ya kopuye bagoigoi na famille te eh, eh. oyo apuyaka goigoi mingi nzambe apimelaki mapamboli surtout soki goigoi nga asa makambo mabe ye alangwe mpo ye atindaki mbongo eh. aketya desordre na famille ya bato mpo likolo ya kwiti soki alangwaka te nde bitumba ebimi kuna te afingi mama wana mpo akende kolanga na porte bamama mama na pekisa afingi ma mama ntango mama aregrete mwana afingi nga moto atindaki mbongo fo mapamboli eka ekangama ateya yo challenge yo eh, eh, nayebi te alobelo ba histoire vrai mm, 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 okoyoka nga te tokangi source nayebisi yo napekisi te ke oyo ede bango talaka nani okoede na match ava bapona bajoueur bayaka ebele baponaka oyo dadi esimbaka na mbango na tere ekokani komba na tere joueur ya malonga yeyo yo na libanda munduki tire awa yo tire boye eh. ozala otya na terrain tokende osambwa pa pamba nde bamosusu boyabi yaya awa bano polele ya ah, batalaka mpe batire mama na famille mpe botalaka ti critère nini c'est ça mosusu akotanga bio ya kobongisa oyo te eh. akotikala na français na kokamwaka mwana atangi oluka misala komokende oluka baninga basololaka anglais mingi makokende mpe états-unis te my god good morning amona papier anglais alokoti este hole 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 otikali boye mwana bazozela ona projet bazozela o ministre alobi batombola misapi banyokola biso na classe yoka na oloba boye eh. Eh, alingi te totanga tanga na yo nga na boyi kotanga Kotanga Kongo eza kwa molongo ebougeaka te, bande etelema ti lelo etikala bo bongo. Ekotanga Kongo ebeba te. Kotanga Kongo eza kwa molongo banda totelema. Bozokanisa bafunga porte te, nzoka ba fraudeur kuna mi mingi bazotonda. Ozali bozonga boya lobi etondi na nini tobougeaki te, bakotaki na kobatama. Yo ozeli yo ozeli logique mboka oyo omoni te bato ya logique nde baolela mingi na Congo. Naza intelo na sisa classe boye meme na cope na biso akoka te. Tia cabine naza intelo, tia cabine naza intelo, sala boye non bagage na ngai eza intellectuel nga oyo te mwana na bango oyo soki ozo néglige nga aye kosenga yo ntango bando yebiseke baninga balukaluka baninga omoni nde bando dénigre nga nga aza na bagage intellectuel bazalaka na polele moko naleki kutu na mobali na yo na eti etide oleki biso na etide oyeli kosenga ni nini bata français naoyebisa yo bango nde batie pays kaka bamemi bao bayebi politiki te na politiki mpo bapesa bango raison ye mpe azozwa bino bosonisaka pays mokolo bakotia ye mpe akimi bi bino. Bazala bongo, bazala bongo. Soki oza na moto atanga mingi na ndako alingaka su filme te, kaka bemission na bemission ondire bakonome ye. So bosisi otya su oyo yoka ndenge alobaki d'abord français na ye eza mal parlé. Bafandisi papi place mabe, bafandi boye ndenge nini? Et puis papi ndenge aye wana akoma awa tosimbisaka nyongolo koko esoma masanga na sa molangi. Papa aza kwa boye kosoma masanga sa molangi, fo tika ko caution. Ndenge ayaki bongo oyebi te bapaye ebele papa ya te ayaka na esika bacaution eko ekoki. Tika boye papa va eza kwa boke osomba masanga botiki. Oyo toyebi ndako na bino te, tokopia molangi te, o retour bopia te, bosi bosimba garantie. Tosika ye garantie ate ya 1 milliard. Oyebi te wana biso tobima na banzela tosepela. Biso tokosepela na bainnocent toka kuna koyo omoni atutana te amona asali ye soki apesika ya rapport nafandaki mabe kuna balongoi 100 millions botiaki ye kota molili 15 ndenge akebe ntango tokende osenga retour na biso ya caution omona sikoyo koswana ebandisa biso toye toyeba koma tosimisaki 1 milliard ezongi 600 kati ekei wapi. Oyo babi amonaki zamba mingi na nsima efali bokata mati yango balongoli du 12 mike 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 place alalaki ngungi aswaki ye fo bakata eza manque. Amonaki bato ebele te. Omoni makambo olobaka te mboka oyo nalingaka Kongo mboka Kongo mpenza mboka oti mokolo mosusu bokama kaka na carte d'Afrique eli elimwi Braza ekangami na Braza, Djibouti ebalani na Angola, wapi Kongo poi eya na bato antuka naseki na mama makambo ezali awa kapash tika oyo pene bibamba te. Bibamba, bibamba. Mboka moko oyebana en tout cas ngai ye yaka mpe na kati awa oyo balakisa baninga nzela na vérité kapash oyo tokoloba mokolo bakoyokaka yango ekozala trop tard. C'est ça, c'est ça. Tofungolaka bato koprévenir bango danger ya lobi. Makasi. Yo na nzoto boza na ekonzo mpo Nzambe apesi yo makasi eza na lere moko nano okufi te, yo na nzoto bokoboya na valeur eko ekoka kosakana te ave no anatanda akolemba yo ava manda ekoka. Tika boye. Naoloba nde polele tano baka katela vi corne bato mona maseki. Pasi aloba no. Katela vi corne elakisi liela nzoto avance. Ntango to na 2023 raisonnaka da na 2030 ekozala nde ndenge nini. Omibongiseli avenir. Profite lelo yindisela oyo kapasi babengi api kende bamono 100 tour baseka ere makasi eza na benda mpo ekota ya na lere moko olingi obima nzoto ebo eboyi. Esalanga. So oyo osalaki avo ememeli yo ni nini fo oyeba oyo naloba no polele ntango natiaka bato bamona naoyebi biso vérité kapashe eya na lere moyo na moko boyana kosepela te bonane age ezomata miku ezokende kokoma pete so oyeba kami ebandaka koya magasin sika ekisede kotambola kami ebe ebebi koma eloko moko elongo esoko tutana yango moko elembi eki ekimi ekimai ni nini totamboli mingi fo na se na cd Nzoto mpe eza bongo. Ondima nga te. Nakoka su talon te liboso na babeta yango dada. Mpona nini ekopusana makambo ebele nazoloba bato so baza comprendre nga fo boyeba yango omoni kota babola na yaka mingi nde moko alobaki yo makambo alobaka ezaka mpona babola bapatron bino bazanga bino bapatron na bino bolobaka bibamba. Ba vrai patron na bana Congo moke. Te baza te. Bino tricherie. Bokosi bato trop. Ebele. Likambo mosusu bakobengisa kapashi beza ya kapashi bapesi 10 lokola okuta na moto yango te ya komiselo 1. Azwi 9 abombi. Apeki akosa namonaki kapashi. Ntango omona kapashi batuni omonaki na respect olobi nzoka nde ayibi yo. Ebele. Kapashi naloba na yo yango moni. Oyebi mpe kopa ngo eh. Oh, kapashi nayebi congolais. Pasi ya RDC eza libanda te. Sata te moto akangi Congo. Moto akangi Congo congolais. Biso moko biso moko nazoloba no polele mboka oyo toboyi ebonga biso moko nalobaka yango bien Congo ebeba te soki Congo ebeba nde mayo Lumumba atikaka kobanda bamwanda ti bawapi nde eza echangea soki omoni limete ke matete te matete ke yolo te eseke Congo ezaka nde ezala bato batika Congo kala ntango bakoya bamona ndeke bato baye ebele me Congo mo moko tokoplele Congo na ni na nini nzete mango toyebaka ti lelo eza bao ya kala depuis na eza sikoyo tokoplele Congo na nini bato nde babebiseli biso mboka oyo biso moko na kati pasi tellement eleki makanisi echange piaka soki eleki yo mokolo olukaka to kosala betise na mwana moke okosenge bakomona bolole nzoka nzala nde etungisi osenga kongola komi lokola mosika bakama omona te mikolo na kongo bakoma bana na ndako moto ya tranquille ke 40 ans lokola mwana 8 ans bazotuna mpe tolamba nini yoka ye bosalaka epuis oyo aza na nzala so aza mokolo alingaka misuni te mpo bakotyele moke yamba mopaya umeo kaka saka ndunda na thomson obesa pondu yoko siko bana oncle olingi pondu mingi mpo batyela nge ebele mama tokoka yango mpenza yango mpenza nazoyebisa yo makambo ndenge eza or soki oza indépendant okovivre à l'aise très à l'aise indépendant aliaka ndenge alingi indépendant ayokaka banzala selo ye indépendant azalaka na bagu mosusu bino bomoni mabe nzaka ye se monene indépendant bokolula soso ya lula soso mpo mbongo aza nango eleki di soso na poche indépendant akozala na nzala soka nzala te mpo soki ya su ya makasi kotia so banzala naka likolo likolo ntango omonaka sika omona nzala ekimi mais oyo azanga mbongo solo biloko nyonso na moto akoleka kotika ezolopa pasi dega soki atungisi ye mingi akosi kokanga lase mpo abenda yango bien aningisi motu lokola atondi nayebi oyebi yango bien mboka oyo nga mama oyo mboka te oyo mboka te kozotiela kongo motema c'est ça mboka oyo mama naloba no polele mityela motema mama nakamwaka obibongisa epuis yoka moto aloba nini omoi ndenge eza boye lobaka ye tokotala makambo esi echange ngai yango lokola bayokaka te ndenge alobeli bango bakoyoka aloba na langue mosusu ye azoloba portugais lingala kutu soki boboto alobi kaka mpo batindi ye ndenge elobamaka ye moko ayebi ntina nango te epuis nazopesa conseil comment kapashi okanga bien nazoka papa epuis ava ya bosoin oyo esalemi na congo ya mokie comment soki aza te tosalaka ngo boye te tikala bitide omonake biso moko badestructeur ya mboka tala soin ya congo ya minute ya kotanga bokoyamba mopaya mama nayebisi yo makambo oyo ke nalobi na yo na mawa mboka moko te ekozala mama tomibomi biso moko tokoseli satan tokoseli bapaya bateyi mpe ya lelo oyo balobela bakonzi yango verité balobaka te soki bakabele mwa mbongo na kobatama azomonaka osala mabe fukama totya maboko omoni bateyi ya lelo yango omoni mapamboli mingi oyo bino bozo comprendre yango te lipamboli eyaka na ndenge bozomona te kapasi nakotikala kotransfere lipamboli na monoko te tika boye pasteur yango nazolanda papa lipamboli eza courage na yo na mbamba na objectif okay. courage na yo eza ekomema yo na makambo mosusu oyo nga soki namoni naoki somo okay. eh, nzela oteka mpasi eza danger natali ndenge okola natali risque ozolingi okende napekisi yo or nzela wana nde nzambe abombi mapamboli okay. na ebandeli eza na badega lokola litio lokola kosambwa mingi babongi baleki nano na kosambwa mpo bamona bomengo nasambwaka ah, kosamba na meme yo moko oyebi te osutuki ngo na suka lokola kwita masanga nasala vraiment ni nini nzela nzambe atiaki oleka omona batyola bongo esala bakamwa bato mingi bakotémoigne na nsima na yo so bamema bible mais comportement no eteyi bango amen oyebaka yango mpe naoloba no original yango oyo akolingi aloba nini parfait biso tubiyaka biyoma nani ayaka mosantu abeta to tolo oniko c'est ça nalobela polele kolo mokili ayaka bikela mone mosu akima bango te akimako yesu akimi bato akeli akateli bato mangala. Eh. Mangala pena kata eh. Soko ozwi mangala bakata na soko oyoki okopike crise. Tika boye. Tani ti fille wana. Papa na nga nabika bino eh, biloko ya bana bapiaka na bambwa te. Eza ya danger. C'est ça. C'est nga na mbwa. Mais lokola kobanga kaka na susi likambo te bambwa kutu baliaka ta ekweyaka na me na mesa. Ntango alobi esala esu mawa bi te zwa azwi. Ah, bateyaka biso yango te. Bateyaka bino yango te mpo babombaka makambo tolobaka polele. Eh. Ngai alobaka te ange akokota makambo ya libala na ngai te mpo nalola moto abala aza te. Ah! Akokota likambo nini? Ye abalaki mpo tuna. Aza na mwasi wapi? Ange abalaki ngai namona makambo wana babengani ngai bakimi ngai na mbongo moke etali yo na nini opekisa ngai otinda nga mama na c'est ça naolobelo polele yango ko pasta samson atimbelaka makambo yango atobokaka misu ye ye moko ah! aboyaka batyele litoi nalingi naka dalila kuna bafilise ye nalingi da dalila atoboka miso alela na nani makambo otindi ngai nasala yango me na miso kotoboka me nalingaki mwasi na ngai na motema mo moko akokisi mpe tikende nakoloba na yo eh. ade bapesaki ye mwasi rando ekota lola sa témoin aza azala est-ce que mabokilo azalaki ta mwasi azalaki bolingo nzambe apesi ekoti ra rando bateya yoyo c'est ça sakana o mateya hmm. tolinga kolo mokili ndenge atya biso yango omoni nga kojuge nga te tika nzambe ajuge nga amen toya ndenge toya hmm. oyo nazosala tanto nga te elekeli nga bo bongo Eh, mwana mwasi aboti bana sisi tata tata e mm. bana logique ya alliance bakozala na venir te oyo tata tata nde bakomi ba bato mokonzi akobima wa wana jefte na kati bateya yoyo azwi susu zemi eh. ya yo napesi obokola yango naloba no polele tala so oyoki ngai na biso makambo makambo mosusu fo talaka bato bakoti na makambo ya bato na makambo ezanga motu na makolo oyo bango moko bayele basundola mm. koma tokuti oyo na balabala oyebi ngai to banda kota vie privé na nga lokola na kofutela wana ekomi ngambo bando opesi nga mbote baquestion ebele lokola intero na répondre yo ni nini c'est ça mama yeba mokili ko kapashi yeba mokili oyo kapashi nafungola ba sérieux problème mm. yango moni tamba lokola moto aza na kwiti ndeni pasteur asuba asuba te amoni nani c'est ça moto akwiti ata opekisi akoyeka akoyoka te akoyeba nyonso kaka na ntongo nasalaki nde boye eh, ngai ye c'est ça esalemi nde mokili eza olingi oresi na vie okoma suka alangwa tika boye soki olangwa ete okomona nzela so soni yango wana salange na banga nzela jamais toke ata mabokilo amoni nga boninga nakende kopa mbongo mais soki ozali na yelo nazanga na babokilo e na matete te e soni soni tina kobima te bolole challenger yeyo bar poto nakotaka bamalewa mosusu soki omoni nga fo pike crise obosa supasta kapashi se munene asali mosala ngai etui yeyo te challenger yo kutu okamwa Eh, ka lelo lelo eh. base paini yango ezalaka soki nazelaki mama okota ba eh. kutu ozali na mokisa nayeba ozoya poso oh challenger ah vie nazwa soni bato bacomprendre te okosisa match moza fouter coach atiki okomemeyere abimi tika boye eza bongo ya solo fouter mazo motive baninga baninga moke bomata nazotya bi te ojoue nini coach ota so ngi abima te moto azomotive bango omona bitere yo yaka bima oma bitere azosilika nga mpenza bima yo osisa match vuvulai soki olingi ovivre na vie okoma ti suka nzambe atya okata tika yo zalo toza nzambe aotika ko nakobomela likambo nini alelaka bato te atokaka na motoki na ye kokemba na etali ye bafinga bafinga te azomilesa ye ye moko moto abe soki ayeli olaya kotya depo pamba vomi kutu baoyo bazalaka bisengasenga baya kopema mpo lokoso esi esila oui oyebi nalobela yo yo mane balokoso bakendaka te na sako kamwa e nalongwa ekende yaka yango wana mpenza kongo fo oyeba eh. nini tala natelemeleli wapi nazomona nini fo nasala nini age nakomi kobetela mutu te fanda ekufela yo banda opointe na pale ndenge tozawa ata obala to obota te mm. ndenge nazawa mama azali malingi akufa oyo soki eyindi ngai nakozwa charge ya famille nazomona bapeti okuna malgré tout ah boye so basero mpe bakotele batiaka monoko pamba soki eyindi ngai monoko maka leader so nakozala leader kaka ya boye kiya yango ya ngai nayeli awa ni nini soko mituni okozwa conscience nzambe ba siko okomi mayele ale toke olangwe sa omela puis ça passe à vie ekoti. Obosani koza na Kinshasa, ndiro okomi na Gabon. Toluka pa bikenda kende nde bato babonga na vie. Naoyebi biso makambo na Suisse. Kaka ndongo olobi. Namonaka Kinshasa lokola Tchad, lokola Angola, bato bakompenaka te. Naomona bino te. Nga ata nalingi oyo na balabala oyo tomeli lelo na poto, soki azalaka na poto, mpo moto azalaka na mbongo, bandimaka maloba nde tuna bar. Moi basi bakwaka menga te na premier jour. Na memelo 10 dollar, natekaki fer, nabongisi yango bien, na change yango, bambongo ya kala tu na boy, sino te mwasi akobenga na nga. Naliki ya sikasika na tie, nakangi ata ozoluka échange na kochange te, mpo bambongo eza ya sika. Change kuna, namoni yo na bafra, akende kuna yo madame abenga na nga likolo na yo nyama wana ekaso ezalaka ti mibale. Mwasi akotala bafuta yanga nde avant trop. Tamasa komona ya solo ezo 4 na mbongo na masanga na masolo na kobeta fo koya maya mayanga na ngai na voyage me na reporte yango wa festo tiango kaka na juin, na mi juin. Ana lisusu aoderange nga boye, nzoka nde okana na motu moko na lere boye be benga tuna koloba yo yoka mpo masi apamba na mpenza bien. Wata nayamba kaka boye, oyo abenganaka fesa bata mbongo, moto anyongo na nga alo wazokosa nakozwa 500 dollar te, soki 800 te nakozwa te. Ti totanga kotala mama ye na bali ye, nzoka mauvais mauvais bakinois bakota na android akopesa mama landa mobali boye kotelengana nazema 4 mois, ata nguba eza te, ozela mama teka fufu bongo masolo nakaki android ya 800 dollar eza nini? Parce que lero kotuna bambate eba ebandi kati américain, omwana oza na elanga mozopalaka motoki ondiri obeli kotoka lokola ya mbwa, kopema lokola ya mbwa. Mama na zemi oyo nakokende yango wapi? Nzambe esala eza mapasa te, soki mapasa nakufi ye. Bato bango bapesa bango mapasa. Mama bana don. Biso toluka mapasa, tozwa te. Ozotonzoluka mobali no aza wapi? Yo so mama no oza timbela, tala ye na coin, ondire ake cop aketelema nsima dame, ataka nde baninga bazobe bazobeta. Yesu alobaka olalaki na 4 bi apilaka mingi na ngai, naloba apesaka je na bino mwasi obengi kaka. Bacheval bakimi mbangu te. Kanga tune nani okili kamu te, nini olingi nini? Tanga kuna nde mabala basi balinga. Mama nayebisa yo nde bamoni boye. Bapaloli mpenza. Bapaloli, omwana azotambola na mwana rai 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 rai, bapampesi miso ezokweya na bano polele. Oma mpenza soki nayokaka trop tard, métier eza te, kowelela kotia ze zemi mama soko odebriaka mpo mobali atya lito ya kobanga oyo aza taka na kosakana awa te. Mama, d'abord mwasi adebriaka avant tia lito na ye moko, ozomitala nakobandela wapi, nakoloba nini oyo soki natali elateli oyo nanga ebalani te, na ngai natuna olere po atali kaka na ngai natuna ndele 16 ekoki okanga te, eza 16h30, eza nde 16h30, ça va, oleka malamu. Nazokende motema mama nabiki na liva so akozela basi oyo amonelaka mapapa eleka lokola charlot, aotonekisa fufu, azolia na bikedi, mwasi akomonela ye yeyo. C'est ça. Naloba na yo, mobali afo benga mwasi, fo yeba cope nini nabetaka na Congo, nakomona lipa ata danger, nga moko nazwa yango ya charge. Baza te. Azotia zemi mpo ye aza na Ngola, ye aza na poto lokola député, asombi lopango pembeni na bango, atindaki asala mosala, akangi elongi na ye, alingi apesa mwana ndoi ye abolole. Mama, nazoya biso bakinois, likambo masanga batiela yango misi lokola feti na bango oyo naloba. Balela mpe masanga. Bango bafingaka pays kaka na piaka. Soki bazwi ba 10 dollar, 5 dollar, bango na bango bakosanaka. Soki baza 8, babetaka masolo ya pays kotonga, oyo akozwa 10 dollar, 20 dollar, afa baninga kokosake nazoya, nzoka kimi bango. Basala bongo. Ake kolangwa koya na masolo kwa bamelisaki, nzoka mosombi ye. Ah, nakutana na master mo auta mikili. Apanzaka na ngai na bengo kutu oyambaki te. Nzoka ye moko. Ere aloba boye, moto akepanza 20 dollar, so moninga lokola na ekonza Kongo apasi, aza mwa mayele, abombaki 2 minutes ntongo ntango asomba eloko pianga nda ndambu. Soko bino eya moke oyo okabaka te, azopanza so omoni akabaka te. Or motu mabe nde oyo akendaka na 20 dollar na kobatama piaka no baninga bakabelako bamini fame. Soki ozokimi baninga, bacamarade ya Congo baza batraître na batraître. Makasi. Place du Congo ezotambola, quartier ya boye, soki ofandi okozala zoba. Nayebisa yo, napesa piste clé kapage. Soki okomele na Congo te na bieda eda, okokota na bokolo. Okokende kuna. Naoloba no polele soki oyoki nga. Pasta, yo pena olamusa nga. Naoloba no makambo mike. Makasi. Kobima gentil ya buzoba te. Naboya. Kolo mokili ye moko ayaka aponaka bilongi akutana na bango. Na bikelemu na na ye. Akutana bato nyonso. Jamais. Okila bato ya lokoso soki na ye bakolenga su mapamboli te okoma pesa mbo. Mbongo. Avant déjà ki akimi. Mosusu abimele biske bikasi manzela ke kende bawana batikala. Po bawana so babikaki ekoma papa lokola tobiki pesa biso fo akobanda kote koteka lokola aza suma aboya so abisaki bambongo fele nde banke ekoti ma manka ateya yo oyo okoyeba c'est ça bateya biso parti o te bateyaka bino te babombela bino nafungolaka polele toye na yango awa livraison eh. oyeba ntina na yo oyela nini ozokende wapi okosuka bo boni biyaya yo biyaya o oh, biyaya banyama kutu balia kofele me bamemelaka baninga biloko na ndako te bongo yo nde bamemela oyo nani yo somi bakangi nyama ofele bale batoni babike mboyo aza na ndako bamemeli ye jamais ntango bayekaka kotondatonda bazoseka obimaki te hihi okoyeba mboyo fa riske ye moko nayebisa yo esika kosomba naloba no tala esika kosomba oyo eza balwa nazopesa soki oyoki nga osentir ke otungisa nzambe pamba toza na nyongo na ye akabela yo nzoto ti lelo obelaka te ozo rembourser bima okanga maboko eh. koma yo esika baninga bazoluka lokola yo yo okanga maboko osengaka baninga lokola moto atikala kokamwa péage aya na bango c'est ça etikaka nga yoka mpe nakende pa petite sœur na nga eh. aliesi nga mpe nga 5 dola binaki eka le 30 oyebi ke le 30 ntango nakozwa mbongo foka nasala eloko moko boye nalembi mpe kisasa eh, awa nanu kopera te mozosenga obima okende eh, wapi tikala ata wa poso kozwi tozalaka bitambola tambola bakolia so pa partout c'est ça bango bazalaka na bima mboka okufa na mboka bapaya bakosa azalaki accident ye alingi bima naloba na yo yango nde moko nakoki lisolo azotambola o mokati mbila kati mbila nyonso ekwele na mutu tika boye akufi sur ngabi lokoso ekosisa biso ngala nga azotambola na ekenge nga ta likofo yo keba na otala nini yo nga etamboli nanga ezalaki ya boye ah, nakenda kimia te mama moto ya nzala na mpasi atambolaka misu tout droit balaki nga na nai nakende presse nga balaki nakende na kebo somoyeka te nazongisi babalo nakoti boye ah! eh, nabalaka kuna namoni kuna ndeye banzete ya manga tanto nabanda ata na manga to nakokuta ye te nakoliela wa mamango esove nga challenge alalali awa yo nga likambo 30 minutes 2 heures dita bibaluka baluka ah! mosu atunanga ozalaka na quartier ongabi nini namoni yo trop namoni yo kuna namoni ngabi etali yo te oko na yelo oyebi longwa bamwana ke ngabi atimbeli nga challenger yo na mema bor moko na nzela ah! nakuti bapeti baza na kati ya oh. lokola quartier na mutuka eh. ngabi oyo nayoka soni te na moi na 12 heures eh. nateli kobema kilo ngabi aluminium yango oyo bana longola eh. vioke ngabi botiki yango na bapesa mabe boye nde ezokaka batia bato mabaku bana mutu bapeti baoseka nga ee oyo mpenza aventire ta ta ti ndako tika boye mama napesa nakenda mpa mere moko ekota nsima meka na boye atiaka bepabi aluminium apese boye mama 26 kilo tika boye mbongo apesa nga na poko ekala lokolo kaka boye challenge lwanga moko yeba terrain mama naomela epuis nakele yani e babenga nake barme na bokokota namoni papier bakoma wana eh. osombi de babakisi ma moko turangami na kozela lero na bo perte koyengayenga ko moto azokengela bar ntango moni kaka batiaki 17 h 30 natali boye 16 h 45 abilele eza nano demi tour akobaluka kotambola moko ndiro ozoluka mutu na ozofrene budget bandawa te pake na nga shimboki da na tie pembeni brike kolingi ata osenga na mutu shimboki na ekala kosenga biere no moko amela nayebi congolais congolais lokoso ata osengi kaka mete apelisa abando tuna otura question ti otongo timaka omeli kaka yo moko oyaki na ngai lokola nasengi otisi moko asiya toyaki na ngai bacongolais lokoso ti na bar omoni moto afandi ali moko afandi kuna afandi kuna bazo yo oza na camarade combien na bar yo eza ya mpe anniversaire te feti te oyebani na bato nyonso lokoso soki okwei ayebaka kobina ekomi opete masanga ekomi motoka na oya ota bakomi na kiti okuna eh! motu nini oyo tia kozonga ndako na kwiti batikala bongo eh! mama na aloba noko kongo entuka kongo oyo e o mboka nini oyo mandeko yeba terrain yeba terrain yango moni nga challenge tout fait yeba challenge yeba terrain oyeba terrain so ndolo esi na kongo ozala kwa chel ayebaka moto ya mbongo na esombele masanga ah! eh. chel soki okoti bar esombele na emeleli otimbelaki moto ya mbongo ye ah! nano olati mbongo te mama ya bando tutatuta yo tika boye o oh, mama namona makambo ah! Kota kaka tuti kaka yo moko bani. Oh tuti nga po ani. Nga na tuti oboni ko si ndenge akotiela miso koloba. Komika olobi nini? Kasi yo. Ah yaka ye moko abendi yo kutu moko. Oh marché ni bien boye bandeko. Ata lola eza boye te. Quelle facilité. Eza basi ya ndako te. Ase bakozolinga me ba démarche ka olobi nini onasala nini yo. Nakabela ko 5000 nakabela oyo ozo batema makambo nazolinga tosala. C'est ça. Oyo ezaka mercredi lelo papa baki tobima te mpo na dilo tochange nde koya kobima te na balabala. Bosaka na libala papa tala. Naloba na okapashi makambo na oloba oyo. Mpo na mbongo akobima. Mpo na systématique soki kaka systématique eh, lelo moyen te papa soki baza na banoko monsieur toke na kwa tochange toka 10 dollars ata bomona te toke kutu kuna komo ondima okende mosika bakotuna te na mbongo basi ya kisasa na yina boye nga ah! mama kama tika tika na ngai na bandumba na ngai bachel facilité ah! mama kote okutana na chel eleki ata neti nayebi te eleki libala 60 ans ah! eleki marie eleki cérémonie oh. Oh. Suka suka etune esombeli kaka ndenge ah. ozomela ndenge ozokitisa mm. ndenge ozomipepula nanu asanti ke ye otaka bekita ezalaki bino soki otalaka boye bakomi toi eh. bango baotalaka talaka yo mosusu bakosa kosemaka ah, nde nikoma nanu eh. bayaka bamoma bao trois obengi nani eh. epuis ntango baloba trois wana bakokende te ah. oh, mama bayebi oceketi fo ozwaka biso baprete ya ndeni bomelaka nini mm. obunga bango te baya misato gudi différent po batala poche barman yaka tiano bango trois wana to bamoni ye na vitesse eh. wana obandi maki yaka bino mpe bokozwa mm. bakosongo su mbongo to makomi osiko okolo bando obengana baninga eh, omona moko moko pa asote premier kofanda oyo na makolo otalaki nga nde mingi ava bango shema yango wana nga mpe nazali kaka bongo eh. po bino tu boyaka bango alors oyo afandi seka poni mpe premier le premier qui entre monaka sango ni ye moko ando obongisa bakole eh. tala buto etyana boye ta oyo manika hmm, tika barman yaka sanoki koyo ogange na baluka ya yo tiens nasala nini mwasi oyo ah tika vraiment oyo eza pisa tala kongo yeba mboka oyo soki osakani okonyokama okesi olifelo bilelalela yo okomona mamona mbwa banyokama bakenda ti oh, lifelo bazali ko tala bango afa bakende lifelo da baka na baplainte eh. mokili yango esila kaka eh. obunga te babola balingi liwa noki hmm. so tokende kaka tokende ata wapi tokende batekaka mboka balingi kotambwa na makambo ya bato na motu koleka ya bango makasi hmm. masolo moko ezanga kotala bato na balere moko kondima te mvula ebeti badindi me ya kotala yo ah! bakutanaka na chance kaka lere ozokulumba tika boye babola baka na zolo lokola ya nyama azolamba lere ofandaka bekui nga bagangela nga ah! yo ofandaka te wana noko yo nga bona ah afo yo fo obengaka basalaka boye te yo bakotuta na motoka mokolo mosusu yo oh mwana nini boye otanga soki nga soloka mabumu noko nasali mabe ah fanda chien otanaki ozwa kiti napesa siko bana mosusu moto oyo mwana te seke odetecte ezolekela ye polaro mopaya kobima te peco abimi challenger ah, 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 omwana te oyo epele nakuta bino afragan ngai naka na lero moye bobombeya te mama nakuta na nzete ya fufu ososo mpe olingi oboyi kokulumba fufu etoki toki ebe ebebi foninga otango ozolinga na bandi ya mado oyebi ndenge nasepelaka na yo tika avant na ya balingaka yo te na ndako naka napesa yo rapport wapi papa eh. maposolo na zolo maokanga monoko eza te aza na kati wapi mwana yango nalingaka mingi ana mamito iriri kobelela deja osantika affection na nge ye namoni makambo malonga eh. wana mwa ntango bebe na nga bebe na nga nakokima nde mbango na lopango bosanti ke na ye mpenza mopaya wa charge to na ataka tembe tala naninga maseki somo eh, na bana polele akosopesi na bana affection esili eh, mama soki omoni moketala moto aboko yamba yo eh. memeleka mwana senga mbanza ko mondongolongo aliyanti ah! rotation antenne. Ataka moto alingi kuku ye yeyo. Nga naseki nanu. Nga nalia na fufu ya mwana. Ah! Mwana bato. Na Damien na mene nge esila pe chango saka na fufu muke muke ta ta ta. Nakosaka editi yaka. Tanya china wana amemisa na jana ngobe ngabi yaka na zino yanga ya muke na simbisi ye. Baye na che wana. Na kati no ya ikwa kata moko mibale azoseka azokantaje. Kana bioko yeba nsima mokolo kokola. Apesa na pakole supu na mbango ndire moko nde ameli yango. Wana azokama supu na ye jeje ngabi saka nango tia misapi tui mosui na ye wa ma alezonga kuna alingi aboya okendaka nti jese esili kende yo mama nakuta na mikumba na oyo noko asisei mwana mbimbi okoloka te naopesa mboko ndenge ezali tokola na bibambawa mpo nakoma motu be naleki na betape biyaya lokola somi moko ya mokili basalaki yo ada kutu babondela lokola yo te alingi abima dan nzambe nanga ta 2023 esalinga bolole oyo tala mama babi 2023 nde pena année na biso ya oh, progression kasi nayoka te nde babakanga mapambo ye na bango eh. botola mapambo ye no pa satan eh. na botoli arraché yango esilaka noki te eh, babakti na maboko na mbunda gbingbingbingbingbing senga senga tala zoba azosenga na franc okotya ngo wapi senga na dola na euro nakangi aotya mpe classement lokola mipiku nakangi peme kifunda yo pasi ya pamba kobonga yango eza différent na ya molimo ayo eza challenge olamuki na ntongo na kisasa na moko mobungi lokola outi mboka mama eza na banza mosusu olamuki otali bobungi misu molili mm. omele eloko te mafo oningisa motu loko ozolangwa eh, oyo oh, nini yo kizunguzungu mama e oyo nini eh. nakozwela wa eh! kapash so mpo ebe ocree te otala kisasa na moi oyo otala motu to ndira ayini yo ozo mituna oyo ngai yo bapasi ezali ezali ko ezali yango na te bato basakanaka na vie elekela nga mm, yeba pasi ya vie mpo mona importance ya mbongo makasi oyo naloba no clair bino bato bosengaka boyebi pasi ya vie te bakabela esengi 10 eka 10 dollar apesi nga omoni yango mbongo mpo ekoma wana fo bamécanisme nango yango omoni pourquoi bapatron bakabelaka babola te bapatron bakabela babola na so patron nga akabela mobola soki akobenga bino eloko moko boye mpe patron so akabelaka mobola mbongo ebele te ya solo ko polele so oyoki nga kapash yeba valeur ya mbongo mm. yeba valeur ya mosala omona mbongo bien soki oyebi mosala oyo na métier ofandisa fanda okokota banyongo nyonso okosala okosala bato banomona okoza libanda ya congo makasi o motu nini mm, nga moko nasalaka mbongo fo nasala ndenge nalingi eloko ezangi bacongolais congolais alingi akota na makambo esali bakoluka mbongo wapi soki eyindele ngai totyole na suka oyo asalaka mbongo akota nao na mbongo mosala mosala ntango mm. epesi mbongo abandi bisalasala to olobi akodependre na bino te mosala ezofu ezofuta eloko eza bacongolais oyo kozala na zuwa soko critique ebandi ana eloko ya malonga te maye kolinga awa mm. oh, nalingaka te par rapport akongi nazala wapi abebisaka mbongo na nini c'est ça tia twa nzungu na moto zuwa yo yaka lia nsima nzela kende te soki na bapoivron na aubergine obunga lokoso te soki mm. moko ebele akomika batyela nga mm. batyela nga onalia zela bakalinga na manyoko zela bakalinga mbala te eloko yo pande kola fufu ebeli makambo esu esuki eh. obunga te bakola mabe bango so fufu ebeli eh. kotyela mpe aubergine na matungulu te na nini nakosanza na nzela amesana te ye amesana na kifiotola fo amela supu ebela bien te na etikaka na mafuta mbila na sambebo bamatembelo ezalaka makasi makasi mpe kanga libumu noki alingaka ebela bien te mpo libumu oza pete bango azalaka fufu ate etebeli yango na lutu lokola potopoto ayebaka te naza pa banani asisaka nyonso mm. alembolaka na sani soki oza te na lolemo lokola koi tala 34 50 olambi ye lokola alemba liboso na mokili olambi ye biso pasta ba age ya mikolo nde bakosela biso mama mboko esisi biso mayele ba age ya kala ezali deya moto aa na ndako na bana eh, lelo ata oza na 35 ans oza na mpa bino eh. bazotinda okoa mwana 8 ans wapi fufu yaya yango mama oyo abotami lobi akomota noko bakomi bapartenaire moni mboka oyo etrairi biso makasi. Mboka esisi biso mayele. Donc tellement osiliki osiliki ti olembi okomi gentil. Moto mosusu akomi obengele blanc likolo ya nzala. Kwa shokole ye akomi pembe bakokanisa kwa akomi mundele. Suki ekomi epetepete likolo ya nzala. Eh, yo penda eh. papa no meti eh, papa ne nzala. Pembe ya nzala mbebo eteli suki bolande boye te akokufa. Yoka les blancs les blancs otala mabolongo te ndenge evimbi ya kwashoko esaka mbebo lokola beriberi naloba na yo yango pena kongo mama tozomona boye na bana bangai eh, namoni bana namonaki bana moko soki wapi na bokotanga komini mama naoki somo hmm. etenga nzoto ba chair de poule nalobi pourquoi boye mama bana 4 omona pena ke no liwa eza wa baobenda sikoyo ya suka oyo ya suka alembi seke bazeli mama mama awumeli mama adeborde l'air ota ozobenda leki ne soki leki yango ntango azokende misu kaka na nyonso azomona na nzela amona nguba mposa telema eh. babike tokosomba te yakawa amona maki yakawa wana yo mawa elati yo mboka oyo ti tokolobisa bana 6 mois makasi aprofetize pene bokimi ndako ntima nakoma bozosala nga mabe eh. mama mboka mboka te makasi mboka te na place mbwa tala mutu bana bakoma kotala mutu na balupangu ah! yo ozola bana mosusu na fete kaka ti ozokata azonyungu ya solo bana nini kolia libanda na somo ole mbwa tala ole mbwa tala so mbwa biloko bakabelaka ye te mwana mbwa alali na surtout mbwaka surtout john oyo nazoyebisa yo siko bana bayebi nga te eh. yotala nga nakosaka na change kiti omona mwana baluki na nsima atako lokola foto otangisi mwana alangi o oh, guerre ini nalinga tire munduki wa bana kongo babongisa mama ye babongisa kala mingi te tokolia puku nzala tokolia puku te bakoma da oliama eh puku eh bamia basila mama eh olobi na nga nyao no akenda azali akoma kolela modele moko ah. bato basenga babi babenga bato bayeba monoko na bango feza azosenga mpasi ah. bachange ye ndako ye mpe babengela interprète eh, babenga interprète mpo babikelela eza so ya nyau te ah. mama nyau azolela lokola moto neti ondire nasali nini ondire nyau aza mécontent ondire lere aliaka yango te mokolo ne pas aza eh, te ondire nayebi te naza wapi mama nyau mpenza napo te somo eh. mpasi moko tala moni mboka oyo eh, naoloba verité bandeko bachange kapash mm. totya makambo maseki te soki ozwi chance ya kobima na congo na ngai te mm. na bao naolobela bango mm. bokende opema moke moyen te bokokufa bokoseli mboko makambo moyen kapash je te dis avec amour mm. tozomona eya makambo mosusu yo ozoka yango bien otala na baninga ozoka yango somo mabe makasi pourquoi boye oliaka mama bozolia mboko ya congo bozotika baninga batelenganaka bajeune garçon na bakompagnie basili nanu babengi mwana mobali akota na kompagnie te mozomona deya mapeka na nsima ebimi ozomona kaka premier esaki fo akwea na kati akwela kifuafua c'est ça misala yango mpe ezali oyebi bakoki kopesa mpe bajeune basali na bango misala eza pourquoi ngai ata nafingaka na ngai baindien balibanais me napesa bango ata ma respect eh. bayakaka meme na misala po banyokolaka biso me bapesaka meme misala eh, bino bobima bamillionnaire ya olekaka na tv na baandroid kosimbaka kolobaka ebele ebele bafrançais moko esilaka te boleki na mindele na koloba français hmm. bobongisaka pays te kaka kokritike na kritike mbongo nyonso bozwaka botyaka wapi bobengami bamillionnaire bakami na bino mpe ya bibamba moto akota magasin kami ya sika aza te biso na biso kaka lokola ndenge moko kapashi hmm. tolobaka mpe polele ko bapatron ya bibamba ya bibamba makasi balingi okosa nga naza millionnaire yo mi millionnaire bala so bamillionnaire yo c'est ça nazoba no polele nde mosu alobaki na ngai na telefone oyebi iran ya bapatron nde bavivaka na congo te oza na baillusion ya distraction ngabi yo nde oza bolole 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 bakoti ye place moko soki na bofre na ye ayibiyibi azomona congo bien nazo bana polele ebele bana congo azalaki na jeep ya monter eloko mosusu yango oh, eswaki ye baza ebele oh, olobi yango mpenza baza ebele baza oh, Omona bango na nzela te, balingi kointimide bato, bazangi eloko ya kosala, bakomona babola kotyola bango, bakotemisa bango na roulage ya koboya, balingi makambo minene. Soki amoni yo afami ya koleka na vitesse lokola likambo, donc balukaka bato makambo bango moko. Asoki na mokonzi moko bakomoluka bato makambo mpo abenga mokonzi akangele moto bango wana. Bato moko bazanga kende otala epai na bango kuna, baleki nde bazomona banyokolaka baleki na bango. Me kende otala na banganda taba, kende otala vendredi, samedi, balingi makambo minene, baza makambo moko nayebi bango babatama na nsima français. Et puis nazoba nanu nanu kapasi wana ta lobi. Lobi. Nabombi likambo moso na bimisa enge eza bombe Hiroshima. Tika boye. Tuna ngai yango, nakoyebisa yo, nakomema ngo mpe na tracteur bokitela bino. Botie Kongo mal à l'aise ya makasi. Population ezangi ndenge koloba. Ezangi kimia. Mata okoti kasho, balesaka moto ata na kasho. Moyen te. Biso na Kisasa tozovia lokola banyama. Moto akolamuka na ntongo ntina poko azoyeba te na koliela wapi. Wapi. Moto azosila nzoto lere nyonso ndire pine. Tika boye. Mama, hotel yo moko na kitata lelo yako ta jeudi différent. Bandeko, natoboki te, nazosila wa wapi, okoyeba nzala oyo. Mama, moto aza komituna naosilela nini mboko oyo. Nzambe apambola. Merci, pasteur. En tout cas, basalutation na bamai tosilisi. Te, bambote ebele napesi sami comme mbote na banzango esika tiaka bato ela pete. Bato nyonso balingaka nga, bambote ebele. Pati Luka umela oyo tu bazalaki ya bachallenger, vraiment tolela bino tout fort. Oyo eza base. Napesi mpe mbote na bapeti na nga baide nga mokolo kuna na première ri, bambote ebele, boumela. Vraiment nazangi ya koloba, kapasi base oyo base. En tout cas tosilisi awa, baumela. En tout cas tolela bango fort, suka. Batiela pasta mai, botindelake mai kaka pashula, atiela pasta mai, botindela mai esala. Bafo bandimi. Bafo bandimi. Bayokaka. Bango balinga mpe bateya bango linzanza. Bango balinga kota lokuta. Kuna nde bapesaka badon bamille. Oyo aza na 200 ke nango asuka 1000 boya tosambela bino. Congolais soki obetela lisolo, kobanga te, kobimisa mbongo te. Pape kuta asengi mabonza te, toyoki te o carburant pape. Ye wana ayaki bien, azongi bien, naloba no polele. Toyoki te. Papa boyi na mabonza chasse wana. Aboyi. Aboyi, aboyi. Amoni kaka nde batalitali talatala wabi. Te, atali bato babetela bango discours, nzala mosusu avandi azonimba mwana 8, mwana ya 12 ans animba na lere moi eza makasi. C'est ça, abia te, botya mabonza te. Soki ezalaki awa nde basi bapasteur esi basengaka. Baza opportunité boye, oyoka makambo ya minene kobima, kosaka mboko mpe telema moko dîme ya pays. Dîme ya pays ko botelema. Boya nango, bosala boye, ngeza mpe 10 tour. Kota kitunga boye, kota boye boye. Et puis catholique yango basenga mabonza moko ba 100 francs, ba 500 francs, mais okotala batonga biloko ya minene koleka bango bamillionnaire. Kokoma basango babengaka te ba bamillionnaire, mais batonga makambo ya kitoko. Bino babenga bamillionnaire, mais botyani nini? Bateya Kisasa. C'est ça. Nani asala te école? Baza te, rare. Baza te. Nani asala eloko moko mpe baorphelin? Baza te. Mais kaka kosengela baorphelin mbongo, kosenga baorphelin mbongo, bayoka moto angindi te, telefone elere nyonso nde oza nyongo na bango. C'est ça. Soki okoyi bachange motu mobola moko te, basala ye suivi. Ata asali 20 ans na église, bataki lokwa moyibi. Abongisa bakiti. Naolobela yo, esomona mobola nini basali ye suivi na ndako? Ata akufeli, batindaka nde délégation ya koya te. Ebembe aleki mobola. Pasteur akoya te. Bote azokende réunion ya bate esika basala Nzambe, baza memi bagarde ko bazopanza baninga basala Nzambe mpo ya leka Kongo. Nalobaka molongo ya Kongo, soki omoni ete na lola kolanda te, bakobengana bino avalere ekoka. Ya solo. Mama, nzela ya lolo omoni bakongolais batama ange baleka, mais bakelo te, bakokɔta te. Ka na porte entrée ya lolo babandi otonga. Nayebisi yo, Moïse yango nde ye yo moko balobele mingi nde nini yo déjà ntango bakotala négatif, bozonga te, orate lola likolo ya makambo oyo nayebi bango. Oh, Nzambe, toyoka tro nde ye yo. Mama, nayebi biso Congolais, Congolais mutu te. Mutu te. Akotonga te elamba ange, bapumbana na bilamba modele. Mama alola ebebi kote groupe oyo nyonso na mabele okeli feu. Ozokosaki bademande nayebi bacongolais bato te o oh, bato congolais aza enemi ntina lola soki omoni ebatamaka congolais te aleki assassin na makambo mabe nalobela yo eloko olobi mpenza nalobela yo polele yango wana ko eh, oyo oh, bato baage ya basi mpe baza eh, yokama mosu eh, naleki kuta otala nga ah! atyanga nde litoi na lola nayebi bango okoyoka makambo oyo bato te kaka oseki nayebi bango bakende kotumola lola ebeba esu mpo na bango kongole batya bango ta kote mosusu ko basala bakongole lola na bango ko verité basala bakongole lola na bango nayebi bato bakotombokisa lola bakongole babomba jana na lola oh. toke biso moko jana ayeba te mboka ya bino basaka na congolais yango bolamukaka na ntongo be karte ya congo ebu ebungi na bano polele en tout cas nzambe apambola amen oumela en tout cas kitoko 2023 yango oyo Capage TV. Capage TV.